information va pêcher de côté internet peut te montrer en mode tangiango et je peux ça pas yangwana pona ko tia calme loko wana il faut que côté ya nini patriotisme to trahir Congo te to te kate ndenge ba ndeko muso ba ko sala libanda ake libanda pona pouvoir andimi nyoso bino boyi bango batoyo bauti libanda pona pouvoir andimi nyoso ateka na nyoso oya koma mokonzi biso tolobi na IDRC toko koma mokonzi pona bongo te toko koma mokonzi toko sacrifier peuple te ce que ça pona ko sacrifier peuple bon mettre dans la quantité biso toko dans la quantité toko défendre intérêt ya peuple congolais boyete oye IDRC viva viva IDRC viva viva IDRC viva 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 chimuku tuya kumfala donc eza eloko ya mutuya on a zobeta sete ya patriotisme te ya patriotisme etango zozonga ndako te ya ngona mwasi na yo te ya ngona mobali na yo te ya na mwana na yo te ya na quartier Linga peuple congolais. Olingi mabele ya Congo, po baninga musu balingi mabele ya Congo po ezali riche. Mais peuple congolais kufa na ye, ndana ko bénéficier. Biso moko poto linga Congo, to linga pe mabele ya Congo. To linga pe peuple congolais. Linga mboka na yo. Léopard esali match nul pour ce qui est de sport, la politique to nyonso. To se pena nango te, po to ngina besoin que le mondial. Parce que ça mboka na biso ata bato bazo diriger ba limité mais Congo les autres drapeau ils ont préparé et ça est colonie ya Congo papa et ça est colonie Congo yango ne patriotisme et si ka drapeau ya Congo ezali na il faut na tia lito na fungola miso na malamu bazo ba lisolo ya Congo na za congolais faut pas na tika la sima kuna ba lisolo ya Congo ceux qui na beti Soros parce que na Soros lisolo ya Congo ezato ezate ezali. Ok. Il faut tout l'année la malamu. Fongola misu. Tant aux autres bimos aux zonga, bêta sur la patriotisme. Vous pouvez moko ya bien tezoya. Tout renforcer sur patriotisme. Bolingwa mboka, bolingwa biso na biso. Hein? Tout l'ingango malamu. Bango basali diviser pour mieux régner. Biso tout ça la unisson. Yango zomona awa. Tozo banda mingi na IDRC za parti à caractère national et là le sambo tolobi et kozana chiluba ko bana na chiluba ko suka pe na chiluba ce qui tolé jeudi prochain to ko sala le sambo na munoko mususu ezalinga la te chiluba te po chiluba sai lelo donc yango wana bilembo ya unité na linga mukongo na linga mute bolali na linga mongo na linga mupe nalinga muswa nalinga muke nalinga musa ah parce que ce que yolobi te biso basakata te biso banani te eza unité te tokozala diviser il faut tozonga na unité ya makasi po bakarte nyonso baye komeka bango moko bakuta résistance bakabolaka nde peuple po mabele ezalaka mabele ndenge eza wana baya okabola balobi bino kotoyo babengi bino pays mususu bango kuna bengi bango pays mususu bino so bondimi okamani na bato okuna mais le cas de ça IDRC awa toza moko so mutu aya kabola biso aye kosimba akoka te vomi asa nini akende na ye biso tokozalaka uni derrière baobjectif na biso ya parti Congo na biso mpo ezala uni peuple congolais azala uni pour ba carte wana ya bien te esimba te soki toza unité ba carte ya balkanisation et réussi na pété mais soki toza uni soki bango ba changer formule ba kutaka patriotisme soki ba changer formule ba kuti ngara zo bala musakata ba changer ba mais bango baza ndenge nini balobi peuple mouton le peuple mouton ndenge nini tozo koka kokabola te ba yaki na munduki na est ba exploiter est bazui minéré, ba siéger Congo, ba infiltrer, ba réussir dans l'infiltration. Bazui, ba institution mboka.
mais eloko bazo kupa kozwa te ezali arme munene toza nango wana patriotisme amour unité wana alors po badivize biso basala politique ya division ekolo oyo elingi ekolo te ekolo oyo ebumbisa ekolo oyo tomoni guerre oyo ebotami na Kasai ezali fabrication tozomona guerre ono bapigme babundi na ekolo tel tomoni oyo basala pante babundi na banani na bandeko na biso ya je pense Louisa oyo bateke bakete voilà bakete babundi na basala pante donc ezali baconflit moko bazogénéré pour ekabola biso donc il faut baalimenter baconflit tribaux loko ezalakazalaka mike mike il faut baalimenter yango ebota partout et créer insécurité mpo babilo na yango eréussir otango otala mobubu alekisi boni boye mokongo alekisi moswahili alekisi biso tozala derrière unité nde ezosala échoué tala na Kasai babundisi bato bakufi soldat akufi est-ce que Kasai ekabwani baza kaka ensemble baza kaka uni c'est ça obstacle tozala ensemble wana esikala slogan te ndenge tozozonga wa toko nobeta lisolo tosololi makambo ya bavaleur démocratique tolobi liberté amour justice tolérance ndenge tolobaki autrefois tolobi ndeko nyonso aza na opposition oyo azali na mandat électif asala nini adémissionné apprécié na exemple adémissionné po epesa biso nyonso force ya kozala ensemble toluka alternance na ndenge ya malamu po président de la république mandat esilaki accord oyo ya le 31 epesi ye prolongation ya 1 an quand même moi prolongation en décembre c'est un principe en décembre nde na ye mpe mandat wana ya transition eyosala nini yango toyebisa bandeko na biso ya opposition oyo baza na bainstitution baza na mandat électif badémissionner mpo tosala union toprêche na exemple toluka alternance na ndenge constitution esengi ndenge alakaki fait ya enrôlement tomoni ezocontinue po ekende 3 mois lisusu na Kasai alors c'est ça ils ont prévu pour esalema calendrier militaire pour envisager calendrier prolongation ya transition biso nyonso il faut tosala pression toluka baélection na délai oyo tokoye te eza lobaki tozosoutenir gouvernement en place pourvu que bamela biso na baélection na mois de décembre soki bamela biso na baélection na mois de décembre te tokosala nini na IDRC fo tobetaka tolo kote mosusu baparti ozomonaka minene wana kote bakotaka baparti omona bango baotia bango ba4 sur 10 ba3 sur 10 soki ebele 5 moto aozwa 6 aozala pena te mais IDRC soki azwi mokie seke 8 sur 10 papa kopona timo tabusu wa momu seke 8 sur 10 alors moto aozwa 8 seke eza motu oyo aza na basolution na baproblème donc mpona IDRC boyena biso baproblème ya Congo topesa bino basolution responsable topesa bino basolution oyo ekosauve Congo mpona oyo tozomona te mais oyo ekosauve Congo mpona ntango ekotikala libela oyo na français baloba kopose bajalon donc totie base oyo evandisi makambo na yango ava napesa communiqué napesi merci na collègue na ngai ya département national Bantuni merci mpona oyo nabengi yango parole d'encouragement le patriotisme amour de son pays et de ses habitants patriotisme euti na latin mo babengaka patria eza mabele ya bakoko wana ebotamaka na kati
soko botami congolais ato botami libanda so bakoko na bino bazaki ya Congo bolingwane ko se transmettre mbala moko batu batangi biologie baebeloko babengaka génotype na phénotype donc phénotype eza soki mwana za papa na mama mwana botami na ba forme physique ya papa to ya mama tantôt miso ekokani tantôt makolo tantôt démarche mais eza na mosusu ezaka plus essentiel babengango génotype mwana botami na ba comportement akozala papa elongi ya papa te elongi ya mama te mais asekaka lokola papa alobaka lokola papa araisonnaka lokola papa makanisi na ye eza lokola ya mama to ya noko wana nde se transmettable. Alors patriotisme soki ekoti kati na yo esengaka kodevelope yango congolais nyonso azalaka na patriotisme mais ekomaka un certain niveau to etufa yango bafe eza ebele moye tozwa nyonso eza te mais nakozwa fe moko oyo esalinga mpasi makambo neti oyo toleka makambo match esali vraiment mpasi ndenge nini après match mpo bakanga bato ya baparti politique mosusu nayebi te so bayebi ke toyebi awa bakangi bato na limete na 10e ri bakangi bato ebele pourquoi après match bazwi drapeau RDC batie na mabele bazwa badrapeau ya parti politique na bazotombola bazoloba ke Kabila azwi chani tokokende te kani tokokende te mondial tokokende te donc tosalaki nyonso tolukaki me banganga tolukaki me mibatu mpo Congo aganye te donc mpona bango soki politique emarché te nyonso ezala bloqué nga moko personnellement baswanisi nga na bato ebele na nyoko mpona koexplike bango na moni bazocomprendre te natiki bango nabaki so bakangi bino na kosepela mpo kozanga patriotisme te civisme eza te balobi ke soki toke mondial ekozala to toke chan ya chan lek tosalaki match nil oso bameni masanga na babar bafete balobi ke ekozala sous l'impulsion sous le haut patronat des chefs de l'état naboyi kodiscute na bato ebele nazwi bapapa mosusu oyo bamemaki nga balobi ke Paul tolingi yango te nabi papa oza mokolo yo oza na 70 ans oza na 80 ans oza na 60 ans nga na kokisi na ata 50 ans te to raisonner na bafe kobloke cerveau na nge raisonner te na pose question oboyi tokende mpo na nini o Kabila kozwa lokumu azofuta bafonctionnaire te azosala makambo ebele ezomarche te nalobi très bien papa est-ce que soki mpo na kofuta bafonctionnaire ezodépendre na ngai Paul alobi te ezodépendre na yo alobi te comprendre que ezodépendre na biso moko te odépendre na bainstitution au numéro 1 eza président de la République Joseph Kabila mais mpo Congo egagné mpona sepela soki Léopard etyebi est-ce que nga mpona sepela na ndako na ngai mpona senga Kabila permission soki batyebi mpo nga avant na sepela soki bi ekoti mpona senga Kabila permission navandisi papa na bandi koexplike hiérarchisation ya babesoin bato basali psychologie bayebi yango ndenge nini batiaka hiérarchisation il est vrai ke babanda na babesoin primaire kolia komela mosala ovandi mais na bato ebele mosusu aza na besoin mosusu aza na mposa ezala satisfait koleka même kolia na komela akozala lelo alie ete ameli te makozala normal mais soki mobali aboyi ye akokufa parce que besoin bolingo eleki na kolia na komela mosusu ekozala besoin ya misiki mosusu ekozala besoin babesoin eza ebele les besoins sont multiples na kolia naza bien te nayebi se papa nga moko naza chômeur na 6 université na distingue mbala moko te bareteni nga assistant mais nazwaka ata $1 à l'état te mais nasalela l'état mosala ofele ya des fois nalekisa babutu nalali te nazosalela l'état baétudiant nankadraka baza bana na nga te mosusu baa baleki na nga te tokutanaka bawuti soki mbandaka soki wapi soki matali tokutani mais nazoservi l'état kaka bongo tantôt naza na besoin nakolisa mpe mayele na ngai mais yo ndenge nini olingi soki bazofuta fonctionnaire daye kozala mpe fonctionnaire te donc obloke babesoin nyonso nayebisi papa ngai mwa besoin esepelisanga mwa moke eza match soko olongoli nga match naza suna esengo te motema na ngai ese esefondra esoka ebele nakoma koluka esika motema na ngai ekosepela
boyeto boyete tona koma koluka ba esengo ya koluka na tala ta théâtre na seka na sepela na sala ta boye na sepela na moni que je vais jouer à bien na lobi na luka te esengo koluka na chata torche na luka esengo siko yo oki opesi mbongo epa banganga na yo nganga ngo ozwi mbongo oza congolais na moto opesi mbongo oza congolais batunisien babeti match na de kisi na kisi na bango bayelaki na kisi na biso lisusu bato wana soki nga nazalaki président lai nga so nazalaki président de la république mpo balobi ke punition bapesaka moto bacondamné président moto adétermine yango la justice est rendue au nom du peuple exécutée selon le président de la république donc ndenge eza la constitution donc justice eza rendue au nom du ngai mais ngai so nazalaki président mpona exécuter nini yo kopermettre cerveau na bakosa wana bapoliticien mutu aéchoué na politique aligné azala président akoki te akomi oluka bouclier population akomi kokosa bino mais yo ozwi cerveau na yo bloqué makambo nyonso ozoya biso ozondima mokolo avérifiaka te bainformation akonfrontaka oyebisi nga eza bien nakopesa matoi mais ekopermettre ngai te naki kotuna bato mosusu défaut oyo toza nango na kongo yango wana toza na défaut soki bayebisi yo likambo soki esepelisi matoi na yo ondimi mbala moko c'est un défaut. Excuse vraiment moi passion ekota kitoko donc nazotanga